Eloko nini esalaka bato bamouve na mboka États-Unis? Place tomouvaka, ese esimbaka to esimbaka te? Ese tokutaka bato bakufa to mpe bazali na bomoi? Eske tokutaka mpe bato balali libanda? Parce que place toutaka, bato wana balingaka tozala elongo, totonga na bango, bafinga na biso, balinga mibali ya bamama bato, balinga basi ya bato, balingi tozalaka wana, tosala evandeli ya mayoto. Lelo tokolobela yango na mama Rachel Mwaka, oyo azali na mboka Ohio, Columbus, 46 ko. Mama, nasepeli koyambo na Lisolo ya Congo. Tokobanda na motuna liboso: komouve to mpe kochange ville ezali mabe to mpe ezali malamu? Merci beaucoup, noko bana na ngai. Likambo ya komouve ezali kochange ville to komouve ezali malamu, parce que ntango yo ovandi lokola ndeti biso ozalaki na Kirksville, 63. Ntango tomouve kuna, tomoni eke misala ezali, misala ezaka, tolobaka ya mibale, mosala na biso, mosusu ya baboudin, mosusu ya ngulu. Bon, ntango tomoni ke kuna moto asalasala bi douleur oyo naoyoka boye, loboko na ngai namoni ebandi kodéplacer. Mosapi etikala boye. Etikala kaka boye. Loboko etikala. Ekomi boye, baomela kaka bakisa badouleur. Obi te, en tout cas oyo nga lokola ngai, mpo na ngai nabi te, nakoki komouve te, nakenda niongo ya mutu. Noka bana na ngai ayambaka ngai patient bidwaya, nasilisa na ye. Ngai nakovandaka na mboka oyo te. Ntango ngai nayaka kaka le dès le début, nalobaka il faut nakovanda na ngai na Ohio. Nabetaka kutu lisolo epai ya noko na ngai, noko ya bana na ngai oyo to mweni mweni. Nayebisi ye: "Mweni, ngai nayokaka Columbus eza malamu, Ohio, nakokendaka na nga kuna." Bon, tovandaka, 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 atalaka likambo kanaka te. Ale esimbi te kuna, mosala mpasi na ye, kolongo na ngai bi te, fo nakende epermettre ke nake na Illinois. Namoni mosala na ndenge moko, ngabi te, nayoka Ohio. Oke kaka na mboka oyo ekokani, kokani, kokani. Papa, ekokani. Nake kuta kuna ngombe. Ngombe koboma yo. Ekoboma yo te. Ntango natali baescalier. Betana lisolo ya ngulu, différence entre ngulu na ngombe. Yaya, komeka te osala na ngulu. Ngombe mpasi ya modele ndoko na papa na biso. Tala mosungu ya monene nde omonaka wana. Ngabi oyo eza liwa, bambeli nango mpe eza différent na oyo ya ngulu. Kuna mbeli lishete. Mbeli lishete mpe mbeli esala boye, kebe kokota yo. Donc alors naye komona nga abi te, nakoki kobeba te, esengeli na ngai na mu na mouve. En tout cas, napesi bandeko na ngai mbote oyo baorientaki nga. Nakotanga bakombo na bango te. Nalingi bino mingi, bandeko na ngai wana tobengani na bango, tobengani na bango. Ah, mais tanga kaka mpona opesa bango sujet mikolo. Nabengi. Parce que sujet komouve esili sentiment. Sentiment. Donc nabengi te, nakoki kotanga te, otalaka biso bango bapesaka, basalaka be te. Nabengi bandeko na nga, bango baza na cadre oyeba babi na ngai ke mama Rachel eza kitoko nde nayaka mpe bayambaka ngai, nafandi kitoko. Lelo nazali awa na kati wana. Osali 6 mois. Nasali 6 mois awa, nazovanda. En tout cas na basali nga mosala moko boye, nazosala mosala batableau na bandi osala yango, na bandi osala yango. En tout cas misala eza ebele kaka nde bozoyoka wana. Misala eza ebele mpenza mpe ka boyoka, donc bozala na koinsite te. Donc avantage nango ezali misala eza ebele, eza nzoto okolemba oyebi te. Nasala nanga 3 mois, napemisa ata nzoto nanga. Mais bato misusu balobaka misala wana mpe ezaka misala mpasi. Mais avantage nini ezali bavile ya mike na bavile ya minene? Bon. Na ndenge omoneli. Avantage ezali na ville ya monene, donc oza nanu na liberté na koloba, oza na liberté ena ya mibale. Avantage ya ville ya monene, misala eza ebele. Twa nanu ozomona mpe maturité, ozomona neti biso toza na bana boye, toza na bana, bana esengeli bakola esika oyo ya boyi. Esika kofungwa. Esika kofungwama. Donc banda so bakoli, place ya kokangama, omona kaka asisi classe, ake kosala pêche. Ake kosala pêche. So asali bilanga. Bilanga, ake na ngombe, ozomona mpe ake na ngulu. Awa misala ezali ebele. Donc avantage nango ezali ndenge tozovanda awa, neti nga nde naza bata balobi na nga ngulu ekomi 100 $ par heure. Kikwizaku. Mais eloko mosusu nalingi osouligne, soki moto alingi kotanga na bamboka oyo, possibilité eza ya kolanda baformation to mpe eza te? Possibilité eza ya kolanda baformation mpe ya ofele. Neti biso, neti ngai naza boye, nazozela kaka donc bamakambo eleka na banda nazongela kupuda na bandaka classe na Illinois. Nazozela kaka soki babike makambo nde ezokatana kaka, tozela kaka nde bazokata makambo nyonso, ezonga marche. Obanda baformation. Nabanda baformation na ngai. Wana okosala nini? Donc nabandi na formation, ebandi nafandisa nanu langue, soki langue evandi. Ya ofele. Ya ofele. Na puis oyebisa bango college country bafutaka mpe mbongo moke, eza misala maboko. Misala oyebi maboko, nayebi. INPP ya mboka États-Unis ezali mpe awa, parce que il faut toyebisa bango bosolo. Eza bongo. Moto akolekisa, oui, mbongo eza mabe te, mbongo ezali malamu, esungi yo e akobeli mbongo yango, okobimisa yango ata okobombaki. Ntango place avantage ezali, yebisa moninga oyo asepeli, asepeli, oyo mpe asepeli tasani. Atiki na ye. Biso mpe tobenga bino na makasi te, botika ngulu te. Komouve mpe esengaka mbongo. Esengaka mbongo. Neti ngai na ndeko na bino, na mouve deux fois ngai moko. Mpo bato bakanisaka lokola mwasi soki aza na baproblème na mobali na ye, akomi ndumba. Non, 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 non. Bongo Yesu, Yesu azalaka ata asungaka te mobali ya solo, kindumba na kati na Yesu. Donc ozaka libondeli na libondeli. Bandano kaka kosala kindumba na Yesu, kindumba kaka na Jésus, kaka baluka boye. Oyo nde bosolo. Bosolo, kindumba na Yesu. Yesu akopambola yo, Yesu akosunga yo. Ta ndenge naye kose retrouver na kati ya moko ngai moko. Donc na mouva lokola bana Israel bamouvaka na kati ya Egypte, na mabata, na basoso, na bampuku na bango, banda kobokola na ndako. Nyonso. Nyonso bamiseke te, emataka na bamibama noka bana. Donc na ye awa, naye kome retrouver ke naza na ngai à l'aise. Oh, kuna ndako cher pa mama, ngai naza nga moko naofuta ndako, nakola so babili nanga mpona te, eza susu te. Talaka mboka biso eza ya temps, courant awa ezoya lokola ba 90 $, eza mabe, papa. Okofuta kaka. 90 $ eza ebele. Ekoki nango. Bon, mai mpe, toza na bana mike, toza na bana, yo moyebi bana mike, ake kaka basili twa mai, naofuta lokola 80 mpo naza mpe na bana. Mosala mpe baza kofuta mbongo ekoki efuta babiloko wana. Mosala mpe nazosala ezali mpe ke ekoki mpe nafuta babiloko ngai moko. Moto apesaka ata 1 dollar to obakisa na ndako sanza yango, naa na moto aopianga. Nani moto akopesa yo? Yo bala Yesu. Na bala na ngai Yesu kaka, moto aopesanga kaka nini, makasi ya kosala nini na mpona yokisa masumu te, natelengana te. Moto alai na libanda awa aza te, biso nyonso na wayo. So omoni moto amuvaki na kwe na ye mpe tokutanaka te, eza tuna te lokola 63 place toulama. Tu na église kaka yango wana, bokende kaka bona mosala, tu bokende na toilette, tu bokende na Mais bato misusu bakanisaka mituka oyo baza nango eza suka mokili, mais konda kotala mituka, omoni yango boni? Papa, mituka oyo eza yaya, namona ngo na ote kuna na Kirchville, namona te kuna te, nazalaki nanga na Kirchville. Mituka oyo naomona, papa, na namona nanga yango te. Mpe mituka eza te ya baancien, mituka ya sika oyo ya ba 2017, ba 2018. Eza te motuka esalaki accident, babongisi ete babongisi asombi. Te, awa ezali mutuka osala accident, bwaka kuna. Bwaka, parce que macadam oyo ekotambusa motuka ya accident te. Tala. Okokufa na nzela. Okokufa na nzela. Mbandeko, ntango yo ozoya, oyebaka, oyeba motuna esala. Oyeba motuka nini ozali nango. Oza na yango. Esala accident, babongisa, to mpe ya occasion, foma kutu kosomba ya occasion Ya ke occasion. esala accident. Esala accident. Donc nayebisa bino, bandeko na ngai, ntango yo ozoya, omoni banini oyo tosala kuna, babenga yango batest oyo ya motuka, ekokani na oyo ya awa te. Donc awa soki oye, kozala presse te, bamona ngai te, koya na concurrence te. Te. A concurrence eza Ah, te. concurrence eza te. So oya na concurrence na yo kuna, oyo bomesana nango kuna, awa macadam ezali. Donc mema malema, soki okoki te, paka bobi oyo azali, benga ndoko ya bana lo yaka kosunga ngo, mema nga tala mosala, mosala awa, tala bazoluka bato mosala. Awa balukaka mosala te, bazwaka nde mosala. Bazwaka, balukaka nde bato awa nde. Mosala eza koluka bato, mais bato bazwaka nde mosala. Nazonga bana ya na 6 mois, nasali misala mibale na soki nalingi oyo mpe naotika ngo. Place okoki te, olobi te: awa namoni nakoki te, oyo nde libabe, nakende nano koto. Place okokoka, ovandi, soki baengage yo, okotala misala pete nini ezali wana, olobi te: ngai nalingi kuna. Tala poto. Natambolaka kaka na machine. Onyataka obeli na signe ya ordinateur. Papa, nazoyebisa yo, poto biso toyokaka sango nde yango yango oyo. Ngai nase ntango naye na Ohio, nabi: "Ah mon Dieu!" Nabandi sikoyo. Mais bato ebele balobi mpe bato oyo baye awa bazali koinfluencer bato misusu mpe baya awa. Donc ebimi on dirait biso libabe ya bamboka wana na bato oyo baza biso bamonaka baintérêt na bango efandi na bamboka wana. Ntango baza na baninga, aenvoûter bango. Papa Bobi, nandimi te. Moto lokola yo, yo ovandaki kuna, madame na yo mpe abima kotika mboka wana mpo mwasi wana osala mosala mpe is andima kotika yango, bondima koyawa. Nandimi te. Moto lokola ngai, Rachel, nde naza boye, nga na frapper, boyebi ti na nini na simili file, mais naye kondima kovanda awa, nazosala. Biso tobengi, toinfluencer motu te, okata kuna yaka te, toforcer mutu te. Tozovivre, tomoni ke ya solo mpena poto. Neti nga Rachel, nalobi ke poto nga na bande koyoka sango yango oyo. Mais nalingi obakisa eloko moko boye. Ezali mpe kaka kopesa bandeko mosusu mpe baconseil. Omoni, ntango mbula ezali kopusana, nzoto mpe ezali kolemba, il faut kopréparer lobi na yo. Tolobaka te moto amouve. Soki omouve, omouve, omouve te, baza bandeko nani? Bandeko na biso wana mpe bandeko na biso te. Toyebi mpe bino te. Toyebi mpe bino te. Mais ezali conseil tant que lisolo ya Congo. Congolais azali ndeko na nga. C'est ça. Mais na ndenge ya kobotama, otikala otikala te, yanga nini? Mais tozoba baréalité. Ntango mbula ezali kopusana, nzoto mpe ezali kolemba. Nzoto bapreparaka yango mpo na lobi na yo. Nakoloba bosolo, ntango oza kosala mosala makasi, mais luka mpo otanga. Nga nasali mbula 5, anglais oyo nayebaki eza kaka "thank you". Immeuble oyo namonaki ezalaki kaka immeuble hôpital ya 4 niveau. Mais ntango na ye awa, makanisi nini tozwi? Na komona il faut natanga. Obeti na mashini boye, balakisi oyo baetele. Oke na centre ya anglais, balobi ezali ebele, balakisi yo place ezali. Omoni bien ke mama ye nanu mpe amesani te, mais akomi na makanisi ya kotanga par rapport ya makambo oyo amoneli. Yango nde moto oyo akanisi kobonga ezalaka mbongo ya kese. Kobonga ezalaka mbongo ya kese te. Moto abongisaka moto, Nzambe. Babongaka na mbongo ya kesi te. Botuna bato oyo babonga. Mbongo babombaka, babongaka nango? Babongaka nango te. Même Yesu abengaki mwasi oyo abombaki mbongo, abengaki nani? Abengaki kotala papa. Abengaki ezoba. Abengi oza zoba. Oyo balolaki mbongo, abengi wana. Ayele alibaka mayele ya bango. Yo ozwi mbongo, ozobomba, ozosala nango eloko te. Bomba. Bombaka. Bombaka. Bomba kaka. Mais lobi okobimisa yango. Okobimisa yango, likambo mosusu ekobimila mpasi. Osala misala makasi, loboko ebebi o ina appointment, bato mosusu ina appointment, ina appointment, babandi koboya. Différence ezali kuna kosala bilanga. Différence epa boye ezali, epa boye bakotya yo pangusa ata mesa. Mesa azokende kaka. Donc bandeko, komouve ezali bien, mais ezali mpe facile te. Esengaka vraiment sacrifice, parce que il faut zwa temps na yo nyonso obanda lisusu kos'installer. Mais na oyo Nzambe akopesa yo, naza sûr ekosala bien. Mama, na kotala kamera na biso, eloba nini ya soki okoloba? Nalingi koloba, omoni, conseil napesi na bino mpe komouve ndenge noko ya bana lobi nde nayokaka bato ebele kuna baloba komouve eza nango, eza mpe kwanga na dendo te te. Soki otie likambo na yo, olobi te nasali mingi, nabombi mpe mbongo mwa mingi, mbongo mpe tokende yango mpe wapi? Babombaka. Babomba yango, oza nango mpe te, ozokufa kaka kuna. Esengeli okanga. Soki olobi ke te, naza mposa mema biloko na ngai, bato baza, bandeko baza, osali tu, obimi, bapapa bobi bango baza banoko ya bana, ocontacte. Obengi Lisolo ya Kongo. Obengi Lisolo ya Kongo. Bobanga kobenga mpo na nini? Mpo nini bobanga kobenga? Ngai nayebisaki noko bana o te, lokola tozawa bandeko baosufu, tokotika boye te. Noko ya bana, yaka tosala biso, tosunga bango. So bamoni mpe nga mama Rachel, bakondima, bakoki kondima. Tozosouffrir te. So boza mibale, bofuta ndako ate ya 1000 $, trois chambre ekoki te. Eh papa. Bino bolingi ndenge. Bolingi ndenge. Mais faut tozala neti bachinois mpona to économiser. Tala, nazoyebisa yo mpe na biso na Congo mpe nde tosali boye, tosungi bino bandeko na biso, tolingani mpe te. Soko boye mibale, Eh? moko na chambre mosusu, moko na chambre mosusu, moto na asali lix na ndenge na Na ndenge na ye. ye. Soko obali, Olongwe ozwi. na yo. Soko wana mpe Eh? kuna bali. Kaka bongo bongo kuna na Kirsi, ofutela bandako bino moko. E bango balingaka 500 de 500, personnes. 250, bozokufa. Donc bozotala bawulami na pesa. Boza na bamaladi. Tika, tika na komelaka bakisi, komelaka wana, tika kosala physique, oyoka mpe lokolo mpena otie boye, tia boye pour okweya. Alors papa, soki bomoni ke moyen ezali, toyebi te ke bokima kuna bino nyonso Bopesa te. kaka bato chance baya mpe kotanga. Baya mpe kotanga, toza mpe bato lokola bandeko na biso Basénégalais, Bamusulman oyo ngai nabengaka. Basala baboutique awa. Bazosala baboutique, baza Baposta bien. yaya, baza na union fait la force. Pesa bango kuna, mama. Nazoyebisa yo. Bota bango. Banani oyo, Basénégalais, nakobenga bango, bango nyonso Bamusulman, baza na union, nazoyebisa biso, baza bomoko. Batonga na mosquée. Awa baza na mosquée ya botambolaka, bomona biso Bacongolais kaka concurrence. Concurrence mpe baza na eloko te. Eloko te, kobota bamibali na bamibali ya baninga. Kolakisa mituka oyo eleka mituka, mopepe. Oyo eleka mopepe, kolakisa ngai nayaki liboso awa, ngai nasali 20 ans, eloko te, toza eloko te. Ngai nayebi biso, biso totamboli, ngai natalaka Basénégalais, naza kotala na monde wana, naotala mpena bato bazali mpena na Bafungwamaka bolingo. mpe bafungwama. Bafungwama. Nake na Illinois, Batogolais, biso Bacongolais toza te. Bayebi kaka ke mutu soki alati kitoko, nani? Congolais. Biso kaka tolataka kaka kisongisongi, koswana yango wana nde na kisongisongi, tolingani te. Ntango moi papa bobi aye na ye boye contre Eza Mutu ye kaka boye, asali boye, azongisi boye. Ntango mwana mayaka se lokola oloba boye, ya kutu ta aloba. Ye alobaka ne pamba pamba. Aloba pamba. Nazoloba bino makambo ya réalité. Biso tozoloba, tozokende. Nga aza su kuna na yawa combien d'heure o papa? 10 heures. 10 heures. Natiki yo kuna na mboka kaka matongi. Yaka totala yo, yaka. Ese oso omoni lion? Oso omoni banda oyo ya? Amoni kaka na livre. Omoni kaka na Na livre. Livre alongo. Oso omoni nini oyo babengaka nini, cheval ya te? Kuna mpe bacheval ezali mpo kuna eza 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 mboka. mboka. Oso omoni ngando ya vis-à-vis boye? Amonaki na dessin animé. Omona na dessin animé. Est ce que oso omoni peut-être omona obi e mindele ya sorte nyonso? Mindele ya kitoko. Ya kitoko, ya bana ya banani. Oso omoni? Otalaka na film nde bakendaka wana. Yo ozotonga, nga ozotonga nonga bana. Biso topasolaki da do maturité so batie biso na bino. Bato bauti kuna bamonaka te oyo aza Oyo avanda na centre ville. Ngai na nasalisi mwana, nakomi déjà habitant ya awa. Donc so moto asalaki na ngai, nakeka pukutu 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 pukutu, habitant, habitant. Yo futaka taxe na yo. Nga nafuti de taxe, nakomi déjà habitant ya awa ya Ohio. 46 zip code. Ozo comprendre? Bamama, yango nde mpe eloko na kopesa précision. So bomoni tolekaka na bitando, toza wana te mpona koinfluencer motu. Eza nde na bolingo. Bolingo. Place oyo omoni okoki kokende kotanga, un jour osala lisusu mosala makasi te, parce que âge ekopusana. Ata oza na 19 ans, ata oza na 20 ans, mais un jour okokóma na mbula na biso. Okokóma na mbula na Eza kaka mateya tozali kopesa. Bomeka kovérifier. Moto alolaka na libanda na Amerika aza te. So babengani nga na ndako, na kokende na la police. Na la Nalobi police. naza na ndako te, bakolukela nga place na Place kolala. ya kolala. Bandeko, kufa soni, komona pasi. Biso Bacongolais, eloko naloba lisolo ya Congo, eloko naloba na lisolo ya Congo, eloko tocultiver ya liboso ezali nano bolingo. Bien ke tolingani te, okomona na betonga. Etonga. Mboka moke, boza 50 mais 4 églises. Quatre églises. 5 églises. Nyonso na moto alingi dîme na compte na ye, mabonza na Eh, compte na na compte na ye. Mais bokosangisa te, botie mokambi moko titulaire. Titulaire. Na suka katelaka bino mpe mwa moke. Bon, ntango bakotia titulaire wana, bato balingi ye mingi, azosunga bato, bato balingi ye. Awa bato lobi boye, bakoyina biso te. Balimba nga kutu, toyini na nga soki oyini ngai, nga kutu toyini nga mama papa eh, au nom de Jésus, nga mwana Nzambe. Ntango bakotia bakotia moponami moko ya bien, papa, bato so totanga nkombo te, bayeba te, sele réunion okutu ye. Bapanzi etonga, bapanzi etonga. Etonga, amona kutu église yango ya ye. Botika biloko mpe papa noko ya bana ndenge nalobela makambo toteya ya bolingo, tozala bomoko. Soki kaka pasteur ateyi likambo na mikolo, bakima église. Soki kaka pasteur abandi ateyi ke bamama bino bato kotika mibali na bino na Congo, bozala mibali na bino mikolo bakoya, bino bajeune fille bovanda bino nde. Wana balingama te wana. Balingama te te mikolo wana kuna papa wana église mikolo bakomona bato te, kotia baba 10 personnes kaka bakoya. Merci mpona lelo, tosuki wana. Mama, opesa bato mibale misato bambote. En tout cas, nabandi nano na yo moko, noko ya bana na ngai, mbote ebele. Honorable. Honorable. 2023. Toza en tout cas awa pene ezoforme bato ya, donc toyaki na États-Unis awa mpona formation. Ntango yo oya awa, donc ndenge ndoko bana na biso azokende kuna, honorable, so bino bovote te, nga moto ya liboso na kovote na molongani na ye, na molongani na ye. I love you, my sister. Napesi susu mbote na papa na ngai James elongo na mama Antoinette. Naye kopesa susu Antoinette, Anto, mama Anto, oyo basunganga mpenza koleka. Bafandi boye, baolala pongi te. Ah, mama wana aza na bana 4. Ah, noko bana pasi. Basunga bato baza mpe. Bazali ndeti papa wana na mama wana. So makila na bino esimbani. Esimbani ndeti mama Jolie. Bana bakobima classe, baye kaka bana kaka posa bala. Mama Jolie, pambwa bana yo elongo na papa Roger. Mwa wana kofuta daycare te. Papa okofuta te. Azogarde bana, donc wana ezalaka kaka te sombaka savon kaka mpo opangisela kaka mwa ndako. Azoboya, azopesa kaka. Kopesa bino basujet. Ntango omoni nalobi na litoi, mama yebi motulani na tuni ye. Atuni wana ezala, ezalaka mbongo te. Ofuta daycare mpo soki obi ke tofuta daycare 4 bana, ofuta combien? Wana ezala mbongo. Yango nde bolingo. Tozosungana bamama ntuka oyo nyonso basungaka bandeko na bango baza na bana. Afuta ata mwa 50 $, eza mbongo moke, mpo soki obi okende na mondele, ofuta 100 et quelques dollars mpe okozala na pasi mpe okosomba babiloko okotia kuna. En tout cas, napesi bino nyonso mbote. Nalingi bino, nalingi bino mingi. Tozala bomoko, tolanda exemple lokola bandeko na biso Basénégal awa, oyo bamusulman baa na bolingo. Tolanda bandeko na biso lokola exemple Batogolais, baa bomoko. Biso mpe Bacongolais tozala na bomoko mpo totambusa mboka na biso oyo etambola elongo, totanga classe. Bopartage émission Lisolo ya Congo. Boke na YouTube, Lisolo ya Congo aza akomi na wayo. Tokoloba, tokomona, tokososolisa bato makambo lolenge mosusu mpona lobi na biso awa. Nayebi na Nzambe elongo, bato bakofungwama, bato bakozala ini mpona tosungana mpona lobi. Amen. Ezalaki bongo wa bino Bobi Batantu. Napesa mbote tenga ndeko ba, napesi mbote na Alexi Lusambo, napesi mbote na André Marka, mwasi ya pembe, Fisto Mweni oyo mwasi ya pembe, Carlos na Scandinavie ya mwasi ya pembe. Mondire basi ya pembe bakoma ebele. Napesi mbote na mwasi na ngai Niclete Tungu oyo ya Choco Frappant, azali mpe na mboka ya Oyo. Tokutani mikolo tokolanda mpona sujet mosusu. Merci beaucoup. Bye.